yenge na biso bana ya tata Kimbangu tokoti ndenge tolakaki lelo toko yamba lisusu koko na biso Kipulu pona kokobisa biso na sije monene oyo apesaki biso bafete ya bakoko na biso pe ya tata Mbuluzi Kimbangu. Tokoti na loyembo toza kozela bandeko na biso bo banda kokota tango ekoki tembo ya Afrika. Tango ekoki bandeko na biso ya jejeki bamemi biso na loyembo ingeta na ndeko ya koti topesi ye bayenge Afrika mokila tata Kimbangu amonela pasi toza koyembelongo ngai banyokomi likolo na ngai obandimika ingeta mbuta na biso kapenda milandu topesi bino bayenge bolimbisi soki totandi kombo na bino malamu te kasi tosepeli ndenge bokoti tokabola na bangulupa na biso toza nango na nsima loyembo toza kozwa koko na biso Kipulu oyo toza kokoba ekoki tango ekoki tata Kimbangu alingi kosepelisa bana na ye nasepelisa namona nkembo nanga oyo nalakaka yeba tata Kimbangu, yeba mfumu Kimbangu, yeba tata Mbuluzi Kimbangu. Afrika tango ekokie mokili ya tata Kimbangu Amerika Oceani Asia tango ekoki ingeta tata lobi tango ekoki alinga sepelisa bana na ye bamona nkembo oyo alakaki tata sakolaki na 1921 bana na ye ya bilaka bana ya bilembo bao bakoyeba ye biso bamama Kumbu totelemi bamama Sila bamama Nzolani totelemi mpona kotatola kombo tata Kimbangu alobi alingi kosepelisa bana na ye tango ekoki moto moindo telema kumisa Mbuluzi Kimbangu tatola elonga ingeta tango ekoki biso toza wana mpona kokumisa ye kobimisa kombo na ye mosala apesi biso tango ekoki ingeta bana Mbuluzi Kimbangu tata alingi kosepelisa biso alobi tomona nkembo na ye oyo alakaki oyo nalakaka Afrika mbuta nanga kapenda esika ozali kumisa tata Kimbangu
Kumisa Mbuluzi Kimbangu. Hey Afrika, bana ya temu kia kwanza, bana ya tatanoa, makumbu matula ndombasie, totelema, bana ya longa, bana ya mwinda, tataluamba kaberako, wapibino, kapanzuzi, papa sola, papa waza Kongo, papa nzorani, papa na biso mota, Yemei, kuna na London, totelema. Mama na biso Kimbembi, en direct de Kisanto, mama Nono, en direct de Kisantu, topesi bino bayenge. Babe na Kongo nyonso topesi bino bayenge, papa na biso Lema. Koko Kipulu esika bozali topesi bino bayenge tozali kozwa bino mbuta na biso Sam Will tokanisi bino wana bokoti koko na biso Landu Matondo toza kozwa Koko Kipulu na sima ya Loembo ngai manyoko mi kolona ngai obandimila Ingeta iloba ya Nzambe bomo ya seko ya bakoko ekotikala seko na kombo ya Nzamba bakoko na biso ya Mbanza Velela Matondo lelo tokutani lisusu po ete tokabola ngonga elamu elongo na koko na biso Kipulu ndenge tolakaki tango ekoki Matondo na bandeko na biso oyo boza na biso wana. Alo Koko Kipulu, alo boza koyoka biso? Alo yenge Koko Matondo tozali tokoti deja wana toza deja nde tozali ko annoncer na bandeko oyo pe deja si bakoti baza na ligne ete toza koyamba Koko Kipulu oyo tokokoba na sujet na biso soki tokosilisa yango soki pete likambo te tango ekopesa mape kaka po tokoba sujet munene oyo bopesaki biso ya bafete ya bakoko na biso pe ya Mvuluzi Kimbangu tokanisi tolobelaki ya bakoko na biso pe tokomaki na bafete ya Mvuluzi Kimbangu place tosukaki nde tokoyeba na ko pesa bino maloba po ete bokoba ndenge tolakaki tosengaki na bino ete bomema biso pe na Baloembo pe wana losambo ndenge kaka si tomeseni kosala yango bokobelela Nzamba bakoko pe tokoyeba na kokoba na oyo ezali masolo na biso lokola mituna ezali ebele tokosenga na bino penda Koko bopesaka biso tango po bandeko baokomela biso mingi. Mama tozotuna bamituna Koko Kipulu azoyanola biso te ndenge nini soki tango ekozalaka bopesaka biso maloba po tokotisa bamituna oyo bandeko baza kotuna soki boza na bokotaki deja na Facebook Koko Kipulu bokanga kuna po totikala na bino na ligne moko bie bokangi pena son po ba retour ezosala biso Matondo topesi bino maloba po te tokoba pe topesi pe bandeko na biso toza deja na ligne tosepeli kozala na bino bokabola pe bobenga bandeko toya mituna na bino tokoyamba yango pe tokotuna Koko Kipulu Koko yenge na bino pe topesi bino maloba. Yenge pe Matondo mingi na bandeko nyonso oyo bazali na biso elongo mpona koyoka manaka oyo etali Nzambe bakoko na biso pe etali Mvuluzi Kimbangu Matondo mingi pe na temo kia kwanza na baefort nyonso bazokosala mpona kopesaka biso mwa ngonga mpona tokabola etelemi ya sango elamu oyo bandaki bakoko bwa biso tina yango moi lelo oyo biso tozali oblige ya kokoba na continuité mpona tokuka mbuma ya solo pe tomona nkembo na Nzambe yambo tobandamanaka na biso toyemba quelques chansons ya louange
et ya glorification na purification na invocation ya Ingeta. bakomoyi loko eza édition balituna ezali moye tozwa temps koyeba banzembo ebele eza te me tokabola kaka mwa ngonga mpona compréhension. Ingeta. Imbangu na mbanza ngungu kubakangila moko emalu Ngakanze ijakako banza ngungu bubakangila moko emalu. Imbangu na mbanza ngungu esika bakangaki maboko na makolo bisoto wangani kango. Imbangu na lutembele esika babwakaki na kati na tono bisoto wangani kango. Na lolendo na lolendo lolendo lendo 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 timbangwa kuzima na lolendo lolendo lendo lendo na lolendo timbangwa kuzima esika baki na mwana na mkongo bisoto wangani kamo. Ibabita na mbanza Kongo esika batumbaki na mwana na mkongo bisoto wangani kamo. Na lolendo na lolendo Lendo, lendo, lendo. na lolendo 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 lendo na lolendo ibabita kuzuma. Lelo yo na komwa zamba bakoko toko kombo na mboka na komwa zamba bakoko bilingeso lelo yo na komwa zamba bakoko toko kombo na mboka na komwa zamba bakoko bakomwa ba lelo yo na komwa bulu zikimbangu toko kombo na mboka na komwa zamba bakoko bilingeso lelo yo na kombo ya zambia kungu. Toko kombo na mboka na komwa nzamba bakoko bakomole bayelelo yo na komwa mbulu zikimbangu. Toko kombo na mboka na komwa nzamba bakoko na kombo ya olempu. Toko kombo na mboka na komwa nzamba bakoko ya bakoko ya Kongo ya Afrika ekutulendo. Aponga mongalie lambe ya bakoko ya baindo baso umutulendo bakoko na biso bayebaki nzambe na minoko nyonso na bakongo babengi ye nzambe ya kungu na baluba babengi ye ndindele mukulu na batetela babengi onyashongo. Liloba ya nzambe bomoi ya seko yemba kumisa lambe ya bakoko ya Kongo ya baindo umutulendo akonga mongalie lambe ya bakoko indo noso umutulendo liloba nzambe bomoi ya seko ya bakoko ya bakoko esikala segongo yempa kumisa lambe ya bakoko ya baindo baso ekumutulendo akonga mongalie lambe ya bakoko ya baindo baso umutulendo mbuluzi kimbangu wakanga masambu benayo ilumbu kimosikideni sukola nzima mbuluzi kimbangu wakanga masambu benayo ilumbu kimosikideni sukola nzima yamesukula mavanga mame sukula siwa monayo mavanga mame sukula nao atotombangi muzulumba sabi maoso matubanga kumuzambizemo makakabakanzi ibamuka kwiza kwiza kaka kwiza
Sambunu Kulusu, Ezali, Esengomingi, Tokutani Lelo, Touti Wemba, 4 chansons. 4 chansons, là, Toyembi, une chanson, il y a louange de l'homme noir, Toyembi, une chanson, il y a purification de l'homme noir, Toyembi, une chanson, il y a glorification de l'homme noir, Toyembi, une chanson, il y a invocation de l'homme noir. Et là, veut dire que tu as un boulot, Timbangu, avec ça, qui sont en Kema, comme nous, surtout, tu as un peu moins d'abisso, surtout, dans la posa, il y a les swingi, tu fais intervention, tu y vas, tu y vas, Suka Awa, Boluzi, Kimbangu, Wakanga, Masambu, Nadio, donc, Timbangu, on a bisso. Donc, il vouloir ou pas, pour se faire la nabola, mais il n'y a pas de signon sous Obino, pour Monaki. Il y a pas de film, moi, c'est qu'elle est, on a un et donc, le Sambo, il y a développement. Le Sambo, il y a développement. Le Sambo, il y a développement. Et le Sambo, il va nous permettre de bénéficier de l'énergie. Il y a un gouya au Moulouz qui m'a dit Misala, Outa, les 3-11 mois 1921, Pamindele Bachaki, na Moulouz, il y a un nene. Il y a Moulaï, il y a Tété à Bois Noir, il y a Moulaï à 9 mètres de l'auteur, et qui mangouana, Ali Mouachi na Kouana, à Genève Manamboka Kinshasa, dans le Sambo, on va exploiter l'énergie à parcours, Wana Mpolo, le 3 novembre 1921, il y a un monde toujours au Sala, Awa, pour le moment, pour ne pas payer, le Tengekan, Baokuta, dans Baboulam, il y a ma camion sur Bakoro, on va le Kelaki, qui est mobile. Et ya bakoko na biso nyamolo ibanda dambi kumutulendo ambanza velela tobelelio na nzela ya likunzi ya lobiko pe ya bomo ibwaseko uluzi kimbango matina ete abotisa bomoto na biso mbala mibale ona toko bayenda ya etinda na bino bakoko pe oyo nzakomba achana kati na biso bakita na bino pamba te ndimaki nyonso mpona biso tomona bolamu ya manso bolukaki mpe bokasi na bino elakisama kati na biso mpona tokausa mpinzoli ya mpasi nyonso oyo moluti kati na eleko na biso okomaki milimo mpona kopesa biso bokasi ya kokundola manso maleka kala mpe mai bazali koya liboso mpona tomilengela libela pasi na yo Mbuluzi Kimbangu nde fongola ya lobiko ya bomoi mpe ya bomoto na biso lokoso moyindo ya mokili mobimba misala na bino nyonso etiaki bilembo ya nzela oyo biso tokotya matambe mpona tokutana na bolamu ya bomoto bwa biso na ntina ete totombola lokumu na bino pamba te kotonda bosembo na ntambe ntina yango wana azalaki na bino mpe azali na bino ntango nyonso omoko na yo nzambe kumutulendo ya mbanza velela kati na biso lokoso moyindo ya mokili mobimba elakisamaki na nzela ya mobikisi na biso mpe mobikisi ya libota na biso lokoso moyindo mpe ya mokili mobimba na bakoloko nyonso Mbuluzi Kimbangu atambolaki longola biso kati na mikakatano ya mbalakata mpe mikakatano nyonso oyo kotungisaka bomoi mpe bomoto na biso ona tozwa ngonga mulai ya boumeli na biso na kati ya mokili na ntina ete tokokisa mokano mpe tokokisa makoki manso baki na nkombo na biso bakitani na bino bokawisa mpinzoli ya pasi na biso mpona tozongisa bosembo nyonso bozalaki na yango mpona tosimba mai botikelaki biso malamu mpe tobatela yango na bokebi nyonso mobimba na bino elata biso nzoto mobimba mpona totambola na mobimba na bino mpona tokutana na mabombami manso ya bolamu ya mokili mobimba mpe tomiyeba oyo tozali mpona tokokisa mokano ya etinda na kompa oyo ebombama na kati na biso bobongwanaki milimo mpona kobundela biso mpe kolongola biso kati na minyololo ya batongola meso olobaki yango polele ete okomiyeba soki tosali etinda na bino solo otolisa biso na bokasi nyonso olobaki mpona tolonga etumba oyo ezali koya liboso
Masina ete tobimisa lokuta tobimisa libota mobimba ya lokoso moindo pe ya mokili mobimba na minyololo ya bazabolo. Pamba te kasi nyonso omonaki Mbulusi Kimbangu efongolelaki biso misi pe efongolelaki biso manso makangamaki na ntina ete tosala manso tolingi pe topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba solo. Nzambe ya bakoko na biso olobaki ete mokili oyo ekokufa te ekosuka te kasi ekoyamba bileko ebele mpona kotombola lokumu nakumba kati na mokili mpe kati na biso. Mbulusi Kimbangu solo ozali motindami mpe moponami. Olobaki yango polele ete okangolaki biso uta libongo na mbu mpona kolongola bosoto nyonso oyo etiaka bongo na biso kati na bokeseni. Pamba te boloko na boloko ozalaki kopesa biso biyano ya bamakambo ndenge na ndenge. Tina yango wana biso tondimeli bosolo wana oyo elekaki na eleko wana mpona tobuka mbuma ya solo. Zinga biso na lukongolo ya bomoi bwa seko ya mopepe ya peze ya Kongo mpona kolakisa biso tina ya pasi nyonso omonaki mpona kofongola biso misu mpona toyeba osolo na nzakomba. Ngeleli mopepe ya peze ya Kongo mpona kolongola botutu ngelele bwale konuna biyema pe tokutana na misala oyo nzakomba atindaki biso toya kosala awa na mokili. Olobaki yango kwelele ete eleko na biso ezali eleko ya bitumba ya makanisi. Bitumba ya makamwisi oyo ekotinda biso tondimela bino mpona bolamu nyonso olukelaki biso. Oponaki biso na bilaka na bino pamba te tozali elikya na bino ya suka oyo tobotani na bokasi mpe nguya ya kokongola manso ekoma ya sika. Kasi bino bakoko na biso bozali elikya na biso ya ntango nyonso. Elonga na bino emonaka kwasa babitumba nyonso bobundaki yango nde ezali kopesa biso elikya ya ntango nyonso mpona toyeba kopasela nyonso botikelaki biso mpe kotombola yango mpona ebotela biso bisengo ekino suka te. Misu na biso mafongwa masolo mpona kokondola osolo nyonso ebombama na kati ya mokili. Nyonso kopesaki mpona tozala na makasi ya kolengela bolamu na biso bato ya lelo mpe ya bayeba koya nsima na biso. Kokabela biso likabo ya moko na moko mpona posa ya mitema na biso esepela elongo na nzakomba. Nguya ya mbidele mukulu ya bankambwa elakisamaki kati na bino yango lataki elikya ya kobatela bosolo mpona bisengo elata bileko nyonso ekoya mpe ekolandama na nsima. Matondo mingi na nzambi mpongolela mbanza belela matondo mingi na mokili mobimba etikala se bongo oboyi bakoko pimbwa kekele oswani na Kongo za na liku banzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko. Ezali esengo mingi ndenge bopesi biso maloba nzambe bakoko azala na biso nyonso oyo tozali kolanda manaka oyo mpe oyo bazwi ngonga te ya kolanda biso na nsima. Kasi mokwa lelo tozolobela kombo etali bafete ya Mbulusi Kimbangu. Kasi kolobela ye bafete ya bakoko soki toyebi makambo oyo te ndela na biso ekozala bloke nyonso tokanda kosala ekozala kaka en rond mpe tokozala na kati ya kotelengana. Elingi kolobake makambo etali bafeti ya Mbulusi Kimbangu tozolobela lelo esengeli na biso nyonso lokoso moindo tosalaka suivi ya baénergie sortant ya misala nyonso ya bakoko na biso oyo basalaka mpona tomona nzela ya nkembo na Nzambe na kati ya bomoi mpe ya bomoto na biso mobimba. Pamba te yango nde ekolandisama na bagénération nyonso. Yavedi mpona biso tomona nkembo ya bomoi na biso esengeli tokota nde na suivi ya kolandelaka baénergie sortant oyo bakoko na biso basalelaki nango misala. Pamba te bafeti ya bakoko na biso to ya Mbulusi Kimbangu ezali clé d'ouverture ya bolamu ya mobimba ya bomoi mpe ya bomoto na biso mpe ezali kotya biso na bondeko ya solo na bakoko na biso. Pe koloba bafeti ya bakoko na biso ezali baénergie ya contact okozwa yango na nzela ya
reconnaissance, accompagné dans la réunification, il y a plusieurs éléments pour que ça biso dans circuit, il y a pénétration, et pour bien de la biso fréquence, dans la alimentation, et banzembo, dans le sambo, et ezali na ba énergie d'absorption, c'est-à-dire dit ba fait ta ba koko, ils ont ba énergie à contact, ils ont fait na ba énergie d'absorption, pour que na bosindo à partir à ba explication to ya mituna ndenge ba rotuna. Pamba te, etengeli ba bayeba ezali ba énergie ni autre dans la kata lo sambo. Pamba te ba mwindu ba koti na bulu ki ba yebi définition lo sambo te. Alimoye bakuta na énergie na bango ezate ya on te lobia ke lo sambo ezali na ba énergie ya demande, ezali na ba énergie ya absorption, ezali na ba énergie d'alimentation, ezali na ba énergie d'ouverture, ezali na ba énergie ya contact, ezali na ba énergie ya support, ezali na ba énergie ya accompagnement. So to yebi makambo wana nde o nyonso to bando ko senga et pas nzamba bakoko dans respect à principe na caractère quand kutana na bosenga na biso. Ba énergie nyonso oyo esimbami na milimo ya bakoko ya batu na batu et etambolaka na ba pratique de cérémonie ya batu na batu accompagné na ba élément oyo epesaka nzela. Ça veut dire ba énergie oyo nyonso oloba biso tokoki kobuka to tokoki koabsorbe énergie ya batu na batu. Moto akofete fete par exemple ya oyo tozobenga ya Ramadan to mpe afete fete ya oyo tozokobenga ya Pentecôte aux Africains. Au bénéficier de l'eau au moment où l'énergie wana bakoko no mutubalikasiya ki yango te. Donc il faut fournir des efforts ya kobimisa ba énergie na mpona kotombola ba effort oyo bakoko no basalaka mpona yo lelo odécouvrir mokili na grandeur ya évolution technologique oyo tozokomona lelo. Yango tolobi ake bio barepa ba élément nécessaire wana d'accompagnement epesaka mpe nzela mpona to recevoir oyo tozokoluka to mpe oyo tozolandela na kati ya suivi des énergies sortantes. Esengeli na biso tozala na identification ya l'esprit nyonso ya mokili mobimba mpona tosala bondeko ya solo na nzambe ya bakoko na biso, pamba te nzambe atambolaka kaka na milimo nyonso ya petwa kasi aboyi mbindo azali donc alingi bolamu na ye ezala mpona bato nyonso teke bato lelo bazoloba kombo ya nzambe na milimo bazokotambola nango ezali milimo na soloka tokoexplike role ya baénergie nyonso na kati na biso bato ezali kolamusa bomoto mpe bomoi na biso elandelaka makambo nyonso oyo eleka na pase na biso mpona todéfinir présent mpe futur. Pamba te motoki nyonso oyo tobimisaka na nzoto na biso bato ezali lié na chaleur moko oyo eza na kati ya nzoto na biso. Ça veut dire il faut qu'il y a des revenus. L'énergie d'absorption ezali au bien de la biso fréquence des énergies sortantes du parcours mpona tokutana na bolamu ya mobimba ya bomoi mpe ya bomoto na biso. L'énergie d'alimentation elamusaka makanisi na biso mpona tolandela suivi ya mobimba ya bomoi mpe ya bomoto na biso mpona tosimba bareveni na maboko mpe tosala na yango misala ya kobongisa avenir. Oyo kozwa fete na fete ezali na baénergie oyo tokozwa soki topratike mpe tosali réunification ya tous les éléments d'accompagnement. Tobandi na le 18 mars 1921. Chaque le 18 mars 1921 esengeli Congo mobimba mpe Afrique mobimba to exploitaka énergie ya nguya oyo kimbango atikaki na date ya le 18 mars 1921. Ça veut dire le 18 mars 1921 ezali na baénergie ya espoir to mpe baénergie ya elikia teke bakoko mpe bayebaki espoir na ndenge na bango ndenge ndai kotangisa bango teke voilà l'espoir ndenge ndai kokuta bakoko baobenga elikia na définition bango baelaboraki ye mpe aye abimisi mpe espoir wana tokodiscute mpona toyeba sikoyo définition net ya concept ya bato na bato. Mais na réalité atolobi ke chaque le 18 mars bato iko tofetaka Congo mobimba mpe Afrique mobimba gouvernement ndenge moto aza en charge ya kotanga makambo oyo en marche parce que so basali yango te la route sera bloquée to bando kolela pasi kosila te tokosala batapage oyo eza kosala asali pa ya nani bato bazokolela pasi ezali me bango moko mpe kaka baza kosiignore parce que bazali bapetite esclave to mpe baza bana baesclave mpo bazali kotambola na programme ya baeuropéenne nanu balandeli programme ya vie na bango
Siko mvuluzi asala nini koko gipulu soki koko yebisa biso kasi avant boleka le 18 mars wana ezalaki pene événement nini rappel mpona bandeko baza kotuna deja yango tolobi ake le 18 mars 1921 Mbuluzi Kimbangu awutaki na Kinshasa na kompani ya mafuta oyo ezwami kuna na Lingwala babengi Wileri asalaki 9 mois impayé soki asali na fin du mois ntango akezwa salaire akuta na cahier de paye Kimbangu mosusu alekaki asinyaki ye akoyika bamindele kete nga kende véritable Kimbangu ngai yo nasala mosala na bimisa ye moto baese babino olekai deja ozoye mbongo na otomba olase signature e correspondre na signature na ye yango lokwa banda mpe komiyeba te epesaki ebokomo amoni ke po azonga bakongo nde akendaki na wenza gambela asombi nzombo yango amemaki yango sikoyo na bakongo nzombo wana amemelaki bana te nzombo amemaki mpo na ye moko c'est-à-dire journée ya le 18 mars 1921 ezali marqué na elembo ya nzombo ifo mboka mobimba na journée wana toliaka nzombo ate nzombo yango yango wana papa fufu abotolaki ye biloko oyo azalaki nango abotolaki ye nzombo mpe atikalaki na finition ya biloko nyonso oyo ya kolia ekozala na nzombo kasi le 18 mars pourquoi tobengi yango fete ya espoir parce que Mbuluzi Kimbangu ntango alongwe na Kinshasa awa asili makolo na nzela ya cité verte aye kokóma na Matadi Mayo tolobaki Matadi Mayo ezali lieu saint ya bakoko na biso 65 prophètes noirs babunga wana badisparaitraki wana na 1717 azalaki 32 basi 33 mibali donc 32 prophétesses noires et 33 prophètes noirs balimwa place wana na 1717 donc eza lieu saint ya grande puissance de gloire siko Kimbangu ntango akomaki wana azwaki nguya ya nzambi mpumu mpasi azalaki na nzombo na maboko ntango akomi wana azalaki makolo ngulu bala moko énergie sortant oyo bakoko badibisela misala na 1717 epesi ye na kati ya nzoto elamusi makambo oyo batiaki na kati na ye nde amataki dans l'espace 9 mètres de terre akitiki nzombo na mabele elokwa mabele wana eza mabele saint eza mabele sacré nde Kimbangu ntango akitaki asololaki na nzambe bakoko kende kote ya sango elamu ya nzambe bakoko bamoyindo bazongela nzambe bakoko na bango mpona bamona nzela mpe badikisama na nyonso nde ntango akitaki azwi nzombo abandi kokende akomi na première barrière ya Kasangulu akuti papa fufu azalaki motu mwindu mais azalaki oyo tozo kobenga kotambwisa mibeko sous les injonctions des européennes ye nde akangaki Mbuluzi Kimbangu abotoli Mbuluzi Kimbangu babiloko azalaki nango nzombo na bakolina azalaki nango Mbuluzi Kimbangu alobaki eloko te alakelaki mabe te akontinuaki nzela na ye kasi papa na atikalaki biloko nyonso abandaki kolia ebandaki kobongwa ya nzombo si akufi na finition wana malgré papa Diangenda alinga kosala masia mpona kokosa biso ke ye ake kolongola papa wana ekila wana tolobi te akokaki te parce que lien eza te ya Kimbangu na kati ya pa ya bato oyo bazali na niveau ya nkamba yango baza kobebisa misala ya Kimbangu parce que gouvernement colonial nde mutu acharge bango responsabilité wana mpo intercale motu mwindu abénéficie te na baénergie ya baparcours déterminé ya banguya nyonso oyo Mbuluzi Kimbangu asala misala donc le 18 mars ezali feti ya elikia mpona tobénéficie nango il faut tosalaka prière ya espoir prière espoir toza nango toye nango mpona motu mwindu nyonso azwa yango azala nango esika kozala na bacarnet de prière oyo tokokabolela mwana loposo moyindo nyonso parce que baprière nyonso tomona ya bachrétien ekokufa mpona nini mpo balangage oyo bato bazokoutilize kuna na kati contre nzambe ezali démagogie ezali ya tengu nzoka nzambe ololobela ye to osenga mpa na ye maloba no efo ezala convenable mais so tozali bachrétien kuna bazokopambola nzambe na bango yabe mutu apamboli nzambe deja na maloba na ye maloba wana eza dini te eza deja bilakeli mabe parce que nzambe alobi te ke tobénir ye oyo omobénir nzambe après ere oyo moso olobi o nzambe pambolanga bosikoyo na nzambe na yo nani akopambola moninga yabe maloba wana ezali contre nzambe yango ezokoporte bamalédiction donc balosambo wana nyonso ya bachrétien kokufa balosambo ya bamusulme kokufa tokosalela sikoyo balosambo oyo bazokotisa biso toperce to mpe topénétre mpona tobénéficie na barevenu ya baparcours ya misala nyonso oyo bakoko na biso batikaki le 3 octobre et le 3 11 mois 1921 bande bakangaki Mbuluzi Kimbangu
bazemie na mboka oyo tobenga lempu bakoti te na ngeba babimi te na zamba existence bapasoli ebanda na mutu ti na libumu mpona baobserve cerveau na ye azotravaille na nini batako biloko nyonso ya kati ya nzoto ezalaki dispari poso etikali ya pamba na misuni nde baye kozwa poso wana bafabrike nzete ya bois noir ya 9 mètres d'auteur babetiki mbangu na sete molili ekotaki monde entier babomba yango ti lelo motu moindo nano akoti na propagande ya makambo na ye te moye babuka bambuma ya bareveni ya bolamu nyonso bapoko balukaki eza te parce que biso toza dévie na français tokomi nde kosala propagande européenne parce que moto azoyembela Jean moto azoyembela Eli omona bango te balor mbongo bafrère Patrice donc makambo wana nyonso baoyemba wana eza batéléchargement eza nango banzembo ya nzambe te ekotisa biso na fréquence moko te le contraire ebanda kotevie biso pensé yango ozomona peuple azokola toujours na makanisi ya koambiaka Europe altoriske totika mboka vi baeuropéenne baye baremplace biso babotoli biso mboka yango so tolobi ke bato bati mpo baexploite sikoyo baénergie ya makambo na bango ça veut dire awa na le 3 novembre 1921 ezali fete ya développement par rapport ya changement des étapes du parcours oyo ngulu simbanga azali kote monter face au monde tobengi yango énergie ya développement tokozwa yango na nzela ya losambo ya développement teke badéveloppement bakonzi baoki eluka na Europe so basali losambo oyo te ya développement so bakoti na exploitation des énergies ya développement oyo etelekaki le 3 novembre 1921 baosala eloko moko te baeuropéenne bandochina bango mbongo e biso tobanda kolela pasi bandoza toujours parce que baosalisa bango misala ya changement ya kodéveloppe Europe mais omoto na biso tano tolandeli suivi ya détermination na yango te oye kozwa le 6 novembre 1921 ntango batieki mbulu simango na 3 novembre 1921 dans 12 heures molili ekoti monde entier tina matadi na kan Rejab après 3 jours na le 6 11 mai 1921 ndeki mbango wana sekwati swa limwe na kwa na mbata kuluzu na moko babenga mbata na bakongo aye kobima sikoyo na matadi mayo la sikoyo azwaki sikoyo nguya wana donc eveneme bandi sikoyo na Kinshasa awa apartir ya wana nde so akendaki lutendeni nde bakekanga esupu na batie na tono donc eza baparcours eza teke bato kisimbangisa bakosaka peuple congolais na histoire ya démagogie basusi histoire kaka na bakongo eoteki mbangu batiaki ye na train apartir bakongo mpo bameme na lubumbashi te wana bozopomba baparcours mosusu okimbangu akoma eti ndokolo oyo eza na kati ya Kinshasa ipo toyeba makambo wana nyonso donc le 6 novembre 1921 c'était Kimbangu qui était ressuscité Jésus atekwa te oyo lisekwa ya Jésus oyo baolakisa na filme wana eza composition d'accompagnement ya idéal wana ya cinématographie baprésente biso sikoyo personne ya Jésus oyo atekwaki ata bazokosa biso ke libanga etikalaki vi libanga etikalaki vi ezali selon imagination ya filme yango sikoyo baolakisa libanga moko boye na tombe moko boye ya lokuta personnage nazomona personnage ekomi baremplace nde bato lelo oyo babungi peuple congolais akomi kokroire ke acteur wana ya cinématographie ye wana yesu yango siko toyosambisa bato nyonso bandima ye masolo wana ya lokuta eloki mboka ekoti malédiction na kati ya mboka efo baprouve biso sikoke yo osambelaka jésus bon jésus yango ozoreconnaître ye ndenge nini parce que soki ozoreconnaître jésus par l'image ya filme tu es perdu ozomona sikoyo bon sikoyo jésus nini oyo bakritien bazosambela donc baza nulle part bazokotelengisa croyance na bango pensée na bango ekozala toujours na kati ya bizongozongo c'est-à-dire que le 6 novembre 1921 ezali feti ya évolution par rapport ya grandeur divine ya nzambe mpungutulendo ya manzavelela oyo kimbangu olu kimbangu alakisaki mpo achangeaki dimension tobengi yango énergie ya évolution énergie ya évolution tokozwa yango na nzela ya losambo ya évolution toye kozwa le 2 juillet 1706 batumbaki mama Kimpavita moto na basango ya catholique na baportugais mpe bamissionnaire ndenge na ndenge tobengi yango feti ya barevenu de bénédiction ça veut dire par rapport ya déplacement ya monde spirituel kuna tokozwa baénergie ya oyo tozokobenga lokola ya revenu de bénédiction na nzela ya losambo ya revenu de bénédiction ça veut dire mama Kimpavita to batumbaki moto le 2 juillet 1706 atombolaki mwana wana na likolo alobi kongo batela bana mwana oyo akozonga na kati ya mokili kombo ne ekozala Kimbangu akosala makambo shi te akoya kopikisa loposo moyindo kasi bamindele bayaki mpo babotola mama Kimpavita mwana
na maboko nzoto ya kimbangu wana ya mwana na ya mama Kimbavita esanganaki ata boye na mbeli bazokata ezokata na te yango pete bamokanda batumbe moto ntango batumbe moto asalaki 7 jours na kata moto. Ça veut dire que 7 jours il y a na kata moto banda le 2 juillet 1706 jusqu'à le 9 juillet 1706 mama Kimbavita abimaki na kata moto akendeki fondation c'est que tant que va na kata sanza bakoko bazaka na kata sanza lokola mama koko kiteleki nabo oyo mwasi ya liboso asali bana basi nyonso eza mindele eza bato mwindu yende mutu azwaki siko mama Kimbavita baplace na administration de la ligne oye kola besprit oyo eza kuna na kata sanza bapesaki siko responsabilité ya fécondation dans la minute oyo yende ndaotambusa fécondation parce que revenu à fécondation et là qui s'est tourné à partir à Ange Gabriel. Ange Gabriel a dit esprit satanique. Parce que à ce qu'on va dans pembeni ya sanza à de la observation de la ligne pour voler ou détourner les revenus de la fécondation. Ya mo epesi bana na bango ba maele ya kokeye ba biloko mbambu ko ekomela te. Ba maele ya zo yiba revenu ko sanza de fra sanza ki de la biso awa na mabele on a tout bénéficier to lo na biloko na tiré déterminé ya période na saison et biso siko to komi osa biloko mbambu par rapport ya déviation ya Gabriel. Ange Michael azali ange diabolique parce que yende doit produire ma guerre na kata mokila za esprit du feu na ya négativité. Siko biso to lo bela esprit du feu la positivité parce que l'Africain, par exemple, mais la canal des Européens, l'esprit du fait, on dissoudre maman Bendé, maman Bangate et comme maman Bendé. Donc l'esprit du fait, on va faire la misala en contact et là il faut pas peut-être savoir connaissance de tout ça là pour il y a pas montant où vous avez la capacité il y a des degrés élevés pour au dessous de tout transformer par banga et comme en métal. Là on va pas baser dans la définition en nuance. Donc les 2 juillet 1706 jusqu'à nos jours il faut mboka mu bato peta kapeta mama Kimbavita et dans la nzembo nango et dans la repas autocolia on a pour bénéficier dans la énergie circulante topé l'énergie sur temps où il y a des qui parce que tu dis que l'énergie non surtout il quand même Tokyo tout bimisa pourquoi mon Tokyo yo bimisa dans d'autres non et où ta kanakati il y a chaleur où ils ont la carte dans d'autres non parce que il chaleur il y a production d'échange et lingo bagé et ça toujours na lien ndenge bini zo ça musala pour revenir wana ezo na la yo mo il na technique ya pratique ni pour ba ko la straki on a tout buka revenir des retours et on doit le 26 juin 1706 ezali fete ya likabo par rapport ya vision du monde oyo bakoko na biso batalisaki mama Kimbavita na ndoto ya okende kozwa mwana na kombo ya Mbulusi Kimbangu na esobe kuna tozwa énergie ya likabo babengi credo kozwa yango na nzela ya losampo ya credo ça veut dire le 29 juin 1706 nde mama Kimbavita akende kolokota mwana mbule petaka bakoko bayeki na londenge. Mais le 26 juin, avec une vision, après on va la tréguer, moi, mon voisin, il faut que vous soyez. Après cette définition, ma gamme, moi, on a nyosco. Et le 12 octobre 1951, ils allaient faire la vérité. Par rapport à la présence divine, il y a un pour les demandes d'appeler la stabilité, il y a parcours, il y a continuité des programmes. On a besoin d'énergie à vos solos. Manzela et Losambo, il y a Bosolo, avec une prière de 4. Ça veut dire le 12 octobre 1951, les alliés au Bamindele, à cause de biso africain, tout peut battre du Kimbangu à Koufi. Samba la tradition nous autres, on a bombé nous autres pendant 7 ans. On va faire ma manœuvre, il y a pour falsifier, or mon boyer et où la Belgique et qui est pour passer dans cercueil, par exemple, papa Diangé, moi, même là, ils sont à Kinshasa. On te le voit à chaque fois que ceux qui te bimisi, cercueil, ou un tête, ou la pensée, la déviation, parce que bah, quoi, c'est qu'on a, et dans d'autres gimba, on a des pièges, des poisons, cadeaux empoisonnés, pour va miser les bâtiments, ça se touche, pour te revoir en haut, tu te prendre le cercueil, ou un tête dans le kamba, parce que la mission va nous rebattre, pour risquer les générations qui écoulées. Elle voit par contre, on voit déjà que Matadimayo est à la grande puissance de gloire, sauf à Borito Pongola, et pour péter ta canon, et pour ça, Moussa Nango, et pour écraser par force mystique, Nyonso, Tala Makamu Oezoya, on a, il se trouve c'était là, la Bola Nyonso Oyo, par rapport à mon accident en 1951, quand on va prendre Samouana,
na bamindele ke kimbango kufi zoka kimbango kufa kite parce que na 1951 kimbango yesai bango kenga kuize sili na zoke kosalisa bana bilaka oyo bakoya kokoba programme yesambiseli ya suka ya misala nyonso onga na sala dina ba ya éclairer lumière parce que yeba déjà que lumière ya misala ya sai ba kosipa yango mais bana so ya kotinda nguya oyo kobikisa mokili komona ya ndenge komona a partir ya misala tozo kosala ya kolongola lokuta esipaki bosolo mpona bosolo sikoyo ezwa esika na yango epesa délivrance donc yango tozokende tokokutana na bamakamwisi etele na kolala mpe kolamuka na biso mpona tolongwa na démagogie oyo ezopa biso moye totambola na nzambe ensemble eza te mais tozala lie na baesprit diabolique donc kimbangu akufaka te na 1951 ntango bango bazokopiblie ke kimbangu akufi kimbangu ayebisi bango kunga boloko esili nazolongwa awa apesi bango na aire na date e bamonaki ntango aire wana ekokani na date ekoki kimbangu akufi bango bayeba to mayele mabe mpona basala autopsie bazwa biloko ne ya kati mpo bakende nango na mikili ya poto bakende koanalyze etan basali autopsie na corps wana elalaki ekufaki atala boye biloko ya kati ya nzoto eza te nzoto etikali poso ya pamba. Après quelques minutes, vers 15 heures, il y a journée, il y a journal les 12 10, les bamoni so qui mangwa te puis corps wana o bango batali ko toki eli moins. Bamon qui mangwa na te ko ya te ko na tenue militaire alobi na kiko transaba na bilaka mai alwala be pomwa maki imanga kota na kata mai alwala ba alobi na kobotama eta ya bato likolo bato Équateur mais bomona soda moko ya koya ye wana nde onga na kozanga kati na ye mpona aya koétablir administration oyo ekosala continuité voilà bilaka yango wana tikaki o papa jange ezalaki nango ezali ekeko ezali cadeau empoisonné soda yango sikoyo ezalaki nani koko kipulu ndenge alobaki akobotama soda yango sikoyo ezalaki nani ndenge akotaki na mai ya lwalaba ndenge alobaki akobotama d'après bino akamwana kokokona sana yango parce que pour le moment mutu mwingi nyonso oza toza kobeta prophétie na batandi kokila olobaki ote wala bango baza bakwatulendo okela biso olobi ke kwatulendo balobaki eza ensemble ya bato oyo bakoya kwatulendo balobaki ezali ensemble ya bato oyo bakoya balobaki ezali ensemble ya bato oyo bakoya bakolisa osolo wana oyo bandaki kozela mokili mpona lobiko donc soda wana balobaki babengaki na définition ya matiti po etambolaka likolo ya ebale babengi yango mangongele na minoko ya bato Équateur matiti wana oyo tobenga pongwasika etambola likolo ya mai yango wana nde eza na kati ya prophétie balobaki soda na koya kombo na ye kozala matiti wana etambola likolo ya ebale yene mutu akoya na grand savoir yene mutu akoya na grande connaissance oyo kofungola badomaine nyonso ya bato mwingi cest bato bazowela bakwatulendo ezaka précipitation parce que misala eza ebele ya kosala babaya kwatulendo efo aya na écriture mpona bato baza na correspondance kwatulendo efo aya na ndenge nini bato bafete bafete d'anniversaire na bango mpona babénéficie kwatulendo efo aya na balosambo oyo ekotambwisa mboka parce mboka ezali prise en otage na balosambo diabolique ya bapaya lokola bakosi peuple oza makambo ya nzambe nde peuple andandi deviation wana mais sikoyo nzambe azomema clarité na ye mpona kopimisa biso na motambu wana tobénéficie sikoyo na bolamu ya kombo na ye ezanga suka donc le 3 octobre 1921 tozali na fête ya force divine par rapport à la délivrance, on a toujours l'énergie, il y a force. Pour rejoindre Nanzela et Losambo, le 3 octobre 1921, ils ont fait il y a force divine par rapport à la délivrance. On a toujours l'énergie, il y a force divine. Donc l'énergie à force. Pour rejoindre Nanzela et Losambo, il y a force, il y a des prières de 4. Donc le 3 octobre, ils ont pour le Oyo. Ala mbulusi mango apandaki koloko kuna après autozobenga jugement ya conseil de guerre donc bataki na koloko ya mbanzangungu kasi na 12h bayokaki lokito koloko epanzanaki imango wana bimaki alobaki mutu mwingi akoma mundele
aposote kasi mondele okoma moto mwindu eme kozala likambo ya bwanya na mayele oyo nyonso bao bakokombela biso tokoyeba yango mpe tokodirige bango yango ntango yango ezokoya donc le 3 octobre 1921 ezali ifo tolandelaka énergie ya force na biso elakisamaka abiso siko tokofete oyo mwana golgota moto akufi na golgota yo osala matanga eza deja inition eza deja bilakeli mabe parce que liwa wana yo ozalaki te bon ndeni yo olati yango na bongo na yo epourtant yo ozala bamakambo ebele oyo osengeli osala na yo otikisa makambo oyo osengeli osala ya vi na yo tokoti na buzopa moko oyo ebandi kotraine yo ere nyonso mboka ekomi kaka akufela biso na golgota apesa pati batamboli na kwa yesu bon kwa wana na kwa eza na yesu oyo bato batamboli na ye mokolo ya pati eza na ye te yabedi bato bazokopesa lokumu na makambo moko eza imagination européenne bayaki kosimbisa moto moyi dutushe mpona azala traine abénéficie te na bolamu bomoto na ye mpo bango bagéraka biso na bamakambo nyonso yango libala wana sikoyo iko ekufa eza racisme te mais eza sikoke parce na bato bakotana na discipline ya kobomisa oyo batitelaki bango mpo babénéficiaka na préveni ya après tokotala ndenge nini amitié ekozala parce que lelo baarabe bao batela feti na bango ramadan omona mboka mobimba moto atambola ata na milinga na balabala aza te na miteko bakoko na bango yango wana bo biso feti nini oyo totala ya mboka oyo tozorespecte mais tozomona kuna gouvernement congolais ezolandaka makambo ya mindele mais makambo na biso moko baisole yango mpona nini mpo eza distraction batieli bakonzi mpo moye bapense na kosala misala ya kodefini vie ya peuple ezo te kokokela bomengo epo tozala cahier de charge ya fonctionnement oyo bando kolasaka mbongo oyo kuivo azoproduire misala nango esalaka nini reveni nango ezosala nini na kati ya mboka mbongo ya kobal misala nango eza nini mbongo ya or misala nango eza nini tala makambo ezoya sikoyo kongo asika ekozala dans l'obligation ekodiminue oyo tobenga bokati ya bato ya minduki yango eza pouvoir suprême ekokota ti kuna na gouvernement bakoexécute na makambo oyo nde tozokende parce que sa yango la route est bloquée parce que balobi motu nyonso tuki mpo akembela to mpe atombola lokumu ya bato na ye ya kala oyo basali misala malamu oyo parce que bakoko basali koko wana biso tonéglige na biso yango tolobi ezaki ndoki yango eza na bapoto bazokoexploitele yango bambongo na bamise ali bazokosa biso ote biteko na bino ozangi baplasa kotia yango olokwa bozali mise tokozongisa yango me bozongisa yango na bongo te ozongisa yango na jugement ifo tosala bacalcule ya badate oyo bozwaki biloko wana na temps de l'exploitation oexploitaki ekeko pendant 300 ans bokofuta biso tokotia prix bino mokotia prix te donc jugement nde yango wana oyo bango bakosaki bakomi na babible ke au fin du monde makambo ekoya boye zoka eza fin du monde te me ezali soke miso ya bato ekokongwama mpona basambisa bato oyo bayaki kopebisa bomoto na bango bakataki bakoko na bino maboko badeplasaki bandeko na biso bakei na bango na baétats-unis bongo makambo oyo bango bazalaki nango ya kosala elalaki pongi pendant des décennies 513 ans yango siko biso tokokotama na baperdition c'est-à-dire cette colère ekosapplike mpe ekolongola démagogie nyonso mpona kozongisa bosembo ya nzambe bato batambola na nzambe elongo mpona tobénéficie na bolamu mpo alobaki ya nkombo na ye ezanga suka mpe ya libela na libela mpona kosukisa toza na fete ya le 13 septembre fete ya le 13 septembre eza mokolo bakangai ngulu simbango mpona bandeme na jugement wana ya conseil étégal devant les juges aussi na capitaine 6 tobengi yango fete ya liberté mpona par rapport ya jugement ya le 3 octobre 1921 ça veut dire tokozwa baénergie ya liberté tokozwa yango na nzela ya losambo ya liberté babengi veillère de 4 ça veut dire loko nyonso mwana lokoto mwana nyonso ifo ayeba yango parce que ntongo yo osambela makambo ya imbangu ozosangisa na yesu kuna na kati oza perdi imbangu asali makambo na ye po aza nguya donc loko aza nguya tokosangisa yango na ya mahome te nguya wana tokosangisa yango na yesu te yesu azali famille na baarabe parce que bazali bana ya tata moko me bamama différent mama aboti baarabe azali moto mwindu awutaki na egypte nkombo na ye po koketura eyaledi ye nde moto akendaki na une partie ya connaissance yango wana eboti naissance ya makambo etali batripote na kati babimisi religion islam mais lokwa baza baneve na biso baza na droit ya kozala na religion te tokoboma yango il faut bazonga baya kosambela nzambe mpumu européenne mpe lokwa baza bana na biso tokoboma religion wana eza bapase fondamentaux te eza bamasolo moko boye ya lokuta bafabrike bazwi lisolo na yo
ale batipote yango badimisi yango na bapersonnage mosusu ale baye badepose autant yo komi koexploite yango moko ozwi retard parce que bakotisi mikakatano na cerveau na yo mwa yo oza lisusu na sens évolutif ya kolandela makambo ekopesa nzela eza te yo tikali na surchargement ya kobelelaka mari o nalotaki mari na nzete ekauka oloti ndenge nini omonaki wati parce que oyo ozolota wana eza oyo osalaki na filme eza déjà mensonge okolakisa biso véritable mari wana oyo batie na Notre Dame parce que ekeko wana eyaki na 1891 yango bayaki na yango kuna mais sikoyo eza makambo na biso te oyo ekeko maraki papita nani déjà sali yango moto asali ekeko maraki papita aza te moto asali bakoko aza te mais bazokovivre na exploitation ya misala nyonso bakoko babimisela bino énergie yango lelo biso tozonyokwama donc il faut toyeba bamakambo nyonso eza ebele na parcours ya 30 ans kimbango aza bapete pele énergie wana ya kodipama po tosilandelaka yango yango so toye kokomolaka tokende même na bamoutin eza na baénergie oyo tokozwa na bapeti mpe eza na énergie oyo tokozwa parce que feti kolobaki eza cérémonie ya reconnaissance matondo mingi soki bituna ekozala pando kodevelope par rapport ya mituna ingeta wow tolandi mpenza biso koko kipulu donc totikalaka monoko polele po ntango toyoka toyoki tondi donc tokomi donc ti ntango tokataka tobandelaka lisusu émission mpo tozwa mpenza makambo ya motuya tokanisi balobi il faut toujours to apprendre ndenge tobunga nzela ndi yango biso toza koloba na bandeko toza lisusu na temps ya badiscussion te bato toyaka kaka kodiscute sur bamakambo tokomi siko na croise ya chemin oyo moto na moto fa asala choix nzela nini oyo amoni alanda soki olobi ke nalanda bo biso oyo biso mosala toza kosala kibokoko na biso nzambe ya bakoko na biso nde bakoko na so batambolaki tobwaka nyonso po biso toza nanu kaka wana na bacomparaison kaka bongo soki boye bongo awa ndenge nini tobwaka nanu tosokola nanu bamitu na biso tolongola bafourmi nyonso wana ekota toya mpenza tobandi kolanda donc connaissance bazwaka yango ndenge nini ndenge ka toza kobandela oyo toza kosala eza culture générale donc toza kokende toyebi ke na kati ya prophétie ya Mvuluzi Kimbangu alobaki ke des désordres spirituels s'installera toza na kati bon biso tozobenga ngo penza sikoyo tobandi komona pole po mwana na mwana luka nzela na ye alanda kasi nakoki ko rejeter ba enseignement ya ndeko oyo soki to ndeko oyo te a part ndenge balobaka na ba règle nyonso exception ezangaka te po moto na moto ayebi esika azali place omoni mpenza ke nazalaki na esika wana nayebi ke moto wana aza mpenza motu moko viongolo ndenge tolobaka wana peut-être tokozala na ba raison ya korejete mais na ntango tozoya boye koko kipula aza kopesa temps biso tozolanda ye tala peut-être lelo azalaki live na Facebook mais azwi susu temps azala na biso lisusu nyonso wana eza pona kokabola kaka boyebi oyo ye aza nango pe na susi ya bandeko na ye yango toza kosala na ntango yo yoki ye oyo ozalaki nango pe otali ebi place oyo nabongisa ndenge na yoki pa koko kipulu ebakisi nga 1 plus na bakisi soki po moni ke namoni oyo eza nango yango te onga nayebi na tikali ndenge wana mais ndenge tooloba biso totombola kaka kombo moko ya Kimbangu kombo ya nzambe bakoko na biso donc tolingi te toyaka kaka na ba discussion na po temps penza eza te eza siko temps tokota pena na koyekola tokota na kati ya bamakamu na biso ndenge koko kipula lobi tozana na mwa babisangisa wana omona bato so bazongi tozozongela bamakamu na biso mais tozana na mwa basekel wana kote to wuti na ba église de réveil de sommeil to koyi koloba mwa bamakambo mingi toya nango pe kaka tozokota pona nini nanu pena to komi pena na point wana te nanu pena misu na biso pena efungwami pena te mais na bandeko bakomi déjà na ba place wana baleki biso po biso tolinga kondima te kondimana te ondima ke en tout cas ndeko yo aiza pena na boyebi ntango nazoyoka ezobakisa ngai 1 plus ozopambola mape oza kozwa yo moko pe ntango ozozwa ezobakisa yo pe kati na yo po koko ipula talisi biso bane ebandeli
banzembo toyembi na banzembo ya glorification ya purification ya sanctification donc nyonso wana ezaki aza na kati ya makambo yango po balobi l'homme ne donne que ce qu'il a oyo aza nango yango wana kopesa soki azalaka nango talingaka pesa pe te mais loko aza nango yango aza kopesa donc bandeko toya mpenza ntango tozolanda mpe ntango ekosilaka tobandelaka tokoa tozokotisa baémission na so na YouTube tolanda na YouTube na bokebi bituna mpe bokoma eza kaka ke ntango tokokota na mbanza velela na Congo ya sika mituna biso ezala déjà bien préparé ke mamakambo oyo toyokaki totiango na misala po temps eza esu te na ntango tozoyoka tozela pe te tozokota mbala moko na pratique tolandi mpenza koko kipulu na bokebi mpe totondi bino botondi mingi mpenza na contribution na bino na kati ya misala oyo toza kosala mpona kosunga biso bandeko na bino bana ya Congo mpona koyeba mpenza bavaleur na biso ndeko moko atunaki la fois passée ainsistaki mpenza na motuna na ye alobi mama motuna oyo esengeli otuna ngo mpenza ntango bokozala live na koko kipulu na Facebook mpo esalamelaka na bato ebele nga nasolaka na bato ebele awa nakanisi mama mpe okoki koyeba mpe ntango mosusu yo moko mpe ekomelaka yo bikoko kipulu aza kosunga biso mingi la fois passée odevelopaki makambo mingi meme soki obimi olingi oke na hotel olingi kolala esika wana oyebi moto alekaki te kosala baceremonie makambo motoki lelo mpe outi korepete yango awa mama en tout cas amekaki kodekri ngamo makambo ebele oyo elakisi ke vraiment alandaka motuna na ye ezali bo alobi ye mingi bandoto alotaka akangaka bandoto wana te esalamaka komona aloti bandoto ebele makambo ebele amoni isifi kaka aningana ndenge ka ezalaka ke olingo baluka obi ntongo etani boyo réveil ntango kolamuka bandoto nyonso brr ekimi alobi eloko nini esalaka bongo mpe toli na bino ekoki kozala nini akoki kosala nini mpo amonaka makambo ya malamu me makambo wana akangaka yango te yango asengaki mpendaki soki koko kipulu atunaki question yango na YouTube me koko kipulu arépondre te abengaki biso na mopanzi ke totuna motuna wana tobandi na wana po avant tozonga na bamituna oyo ekoti lelo ndenge bandeko baza kolanda émission soki okoki kosunga mama na biso na motuna wana matondo mingi ezali esengo mingi na motuna elengi mpe kitoko mama tuni esengeli toyeba yango malamu ete bakoko na biso bayekolaki nature yango bazalaki na mesure ya kolonga momekano nyonso ya vi na bango donc na bokoko na biso mpona makambo etali kosimba bandoto bakoko na biso bandeki koutilize eloko oyo tobengi zeke bato batia yango na basuki zeke eutaka na mai tobengi yango oyo toza kobenga lokola zeke na ntango ya kala mpe ezalaka mbongo babengaka yango nzimbo dire elema wana ezali kokontribue mingi mpona kopesa biso stabilité ya bandoto soki oza na zeke te moto aza na zeke atatie yango na suki na ye atatie na se ya oreye na ye akomona sikoyo ebanda kopermettre ye asimbaka bandoto na ye soki aza na oreye te tozali na feuille de laurier makasa solo oyo bamama balambelaka biloko eza mpe na role wana kozosala misala ebele okotia na se ya motu ya cousin na yo olali obanda kosimba bandoto na yo wana toza biloko toza na pembe ya bamapata pembe ya bamapata ezali argile isaba na mapata papa nzuzi oyoki ye batie bango mpe na mbungu ingeta na matama eza na basignification ya bapouvoir oyo mwana mapata wana akopenetre kasi lelo bana mapata akomi bachrétien bakomi bamusulman cest-à-dire batie énergie oyo ebandaki kosunga mabota na kati ya kotelengana parceke na kati ya bokoko na biso chaque famille bazalaki na banzungu oyo so baza na bana mapata oyo bazala na nzungu ya bamapata bazala mpe na pembe wana eza baelema oyo bakoko batiaki d'alimentation mpo elamusaka nguya ya bamapata parceke bamapata baza na grand rôle bazali na mosala ya koempêche bato baoza misala mabe biso wana ngeta misala mabe omoni po batie distraction ya makambo ya jésus christ
mpona batia makambo nyonso na bulu yekelelo bamapasa bazoyeba lisusu koperse na banguya na bango te teyali toza na biloko ebele banzete ezali mabange ezali toza na libanga babengi jasper ezalaka te sorte libanga na jasper ezali libanga eutaka na sanza na première siècle première année ekweyaka na ngomba mangengenge na France ezalaka te jasper wana eza na deux sortes moko tobengi yango jasper simple mais eza na puissance aimantée ya koabsorber tous les puissances négatives to mpe baénergie négative à travers un rayon magnétique il y a 200 mètres et toza na jasper kimberly en diamant wana mpe ezaka libanga jasper mais elasa bangelingeli ezosala mpe misala wana ya stabilité ya bandoto mpe makambo etali koempêche bapénétration mystique face ya banzela na biso to ya bamabota na biso donc na makambo wana toza na libre mobimba oyo ezolobela toujours bamakambo bandoto parce tolobake bakoko basolola meme na banyama biso lelo connaissance oya tonegligeandele baosaka na banyoka na kati ya batelevizio na bayoutube na bani biso tokomomona bango spécial so baeza bamayelo dea tozalaka nango na bavillage ezali seke basavant bazali ntina bavillage mais baza néglige po gouvernement azwa bato nyonso aza na bavillage tozwa mpe mayele wana mpe exploite yango par exemple bato balobaka balangue bango wana nde bakozala baprofesseur ya baécole de langue tozwi bakongo nyonso bayebi kikongo bien baorespecte orthographe nango na grammaire nango na baverbe bango bakotangisa bana mboka nyonso bayebaka kikongo emebi bakongo asike ekozala motu oyo akosala na société ya mboka na ye po asala na monoko ya mboka na ye donc bato bakoyekola baminoko ya mboka donc tala ntina oyo bakoko bapesi biso connaissance oyo tozolobake nguya nzambe eza ntina bambisi nguya nzambe eza ntina banyama nguya nzambe ezali ntina na mopepe nguya nzambe eza na makasa nguya nzambe eza na baracine ya baarbre nguya nzambe donc po tozala na mobimba ya nzambe na kati na biso po to exploite nde bapouvoir to mpe baénergie oyo ye atie na kati ya banature wana me bato lelo oyo bapesi banature mokongo baolanda bible okebible kolona en période na saison te yango soko biso toye na cahier de charge ya détermination ya vie oyo tobengi bomoi mpe bomoto ya bato moindo nyonso mpona toyeba ndenge tokomitambwisa toye kochange calendrier ya mokili mpona kolakisaka biso tozali na mouvement tropique de saison bango baza mouvement tempéré toza même fréquence mpe c'est-à-dire biso tokosalela calendrier na bango te mpo totiki bacase iparcours déterminé ya bavi na biso vide ezozela biso to remplir moyen to échapper na yango eza te donc oyo tozosala eza tozosalela baeuropéenne misala ya kokumisaka bajésus christ tomona bango te ya kokumisaka baélie bapaster bakomi kokosa bana mboka oyo te eli alobaki boye donc bino référence na bino mpo boloba ezaka ifo bosekekele na bible eli alobaki boye mpo boloba makambo ya nzambe ifo boloba kaka ete nzambe abikisaka sara donc na mboka na bino abikisaka bato te oyo bino mpe koyoba lobata premier na masolo ya baninga kate bokobika te kasi bokokasiye na énergie oyo ekotombola baninga kasi bino bokotilaka bangamba matodomi ingeta kokoki polusakola biso mpenza na kongo na biso wana soko ozotala yesu oyo mimaji oyo touti olekisa paki na bango atomoni baza kolela yesu ya ekeko bamama kuna mpenza biloko baza koboma nzoto ya kolela yesu donc ti wapi toyebi te mpenza soki etikali sikoyo kobanda kofiakula mpenza bandeko na biso wana mpona kolongwa donc yango moni siko ngulu simanga tindi deja basoda na ye oyo baza kopesa sango elamu o bayoka parce que pape mokili motu nyonso akoserefere sikoyo na message oyo baza ye koyoka donc sango elamu ya nzambe eyaka na basakoli avant nzambe areagir na définition appropriation lokwa ye aza na souci na biso toyeba bosolo mpo totambola sikoyo na réalité oyo asalelaki biso tobénéficie na babolamu nyonso ezala mpona bato moko te ezala mpona tous les peuples du monde elingi kolobake atindi basakoli na nsima ya bamaloba oyo tozoloba nde tozolamuka tokolamuka mosusu okuteye na makambo
ezozela bato te mais ntan ezokende nde tola makambo ezo kokusana siko balobaki ngonga na ngonga eza na makambo nango ekosalema aloko biso toza na baprofesi wana te babombelaki biso tozwa kolanda nde na baconcept oyo bamindele badepiese profesi na biso batieti bapersonnage na bango batiango na compréhension ya makambo na bango biso sikoyo tozomona yango encore de nouveau donc eza lokwa basurprise mais il faut mateya sikoyo eza mateya yango sikoyo yango ezoya ekopesa comparaison mpona bato bacomprendre prophétie parce que prophétie ya kimbangu batrikotaki yango depuis 1947 ntango bolusi moko akomaki na 1947 kuna na lubumbashi na katanga akutanaki na papa tia sumba azalaki domestique ya baadministrateur belge yabedi papa na nde mutu abimisa prophétie oyo bazokoloba ya le 10 septembre ya le 10 septembre donc ye mutu abimisa yango na tiroir ya baadministrateur belge malgré azwaki bacontenu nyonso te me ntango ebimaki batripote yango ekuna bakotisi mosusu na makambo ya jésus oyo jésus nde batindaki oyo basaint esprit bakomolobela makambo ya baange kuna donc bachange prophétie eza na apocalypse bachange prophétie batie bajean naisikokote oluka jean wana eza nani oyo jean oyo batie na bible na oyo balati na filme aza mutu moko te oyo afilme ezali personne réelle azokoakompagne ide wana ya démagogie mais vrai jean il faut balakisa ye aza mwindo mpe aza pembe yango siko tokodécouvrir lokwa bango babombaki ekozala na baparition ya bamilimo oyo balobaki bamakambo bandokobimela biso mpona azongisa oyo tozokobenga lokwa réalité wana efaçon tobwakisa bible tobwakisa courant tokota na misala ya kolandela safoa sa aza nini parce que azali oyo tozobenga anesthésie naturelle azali somnifère aza na makambo ebele po toyekola ye mpona lobi kuna ntango totikela bana élaboration ya makambo eza na kati ya safu bana bakodevelope bakosala bamakambo par rapport ya limite des affaires place biso tosukelaki matondo ingeta matondo toza koyoka mpenza oyo eza kokota oyo ya biso mpenza bio sans mélange donc bio na bio mpenza yango nde toza nango besoin ntango ekota ezokolesa mpenza milimo na biso ezosalaki ekemba na makambo ya biso moko matondo bayenge papa na biso nzuzi antuka makambo touti kotuna likama ndoto ndenge koko na soki pula yebi koyanola awake kosalela bapembe wana papa ndoyi na nzuzi biso na so ba mapasa donc toyebani donc bango penza bazosalela ngo et puis donc ayebisaki ngama ndoyi ngana osalela ngo na otozwa ngo na bakongo kuna na kimpese nazo tshana bana nazo mona penza donc biso tozela ka tshela biso na poste a tindela biso donc koyoka koko kipula lodi eza confirmation pena ya ndenge tosololaki mpe mama na so mpe sila tokanisi mikolo eleki tosololaka mpe makambo feuille de laurier nakanisi toza koyeba feuille de laurier mpenza biso tosalelaka yango mpe de temps à autre totiaka yango wana totangi kitambala boye totia yango na butu donc mpona kolobaki basecret vraiment eza ebele esengeli makambo oyo badiaboliza makambo na biso na balolenge moko mpo ke tobima tokoma pena bato mosusu donc mais sikoyo toza kozongela bavaleur na biso kovalorize mpenza kibo biso culture na biso tradition na biso po yango nde moto esalaka kibomoto donc biso tokoma kose sentir beaucoup plus à l'aise na ntango toolobela bo biso po toomona pena ke ntango tooloba eyebakisa biso nguya po ete biso tokende liboso matondo papa nzuzi tokozongela motuna na bino mpenza peut-être na suka soki ngonga ekozala po mituna ekoti ebele ngonga na so eza kopusana koko kipulu ndeko moko mama mpe kaka atuni motuna awa alobi koko kipulu nalandi bino na bokebi matondo bouti kolobela likamba mama Kimpa Vita olobi ke mama Kimpa Vita après avoir kotumba ye ndenge asalaki 7 jours batumbaka ye les 9 nde amataki na sanza ake pembeni ya koko na biso ya yambo kiteleki na bwa ye nde akoma azotambwisa fécondation mama wana nayebi te ntango mosusu aza na ka wana alobi na ka oyo siko ndenge mama Kimpa Vita azotambwisa fécondation esengeli na biso na ntango tolingi koluka kobota tobelelaka mama Kimpa Vita ou bien kotambwisa fécondation yango ezali na lolenge nini
matondo mingi ezali esengo mingi na mutuna oyo mama tuni okoloba yango malamu ete makambo ya fécondation nzambe ndenge asala sanza nde moto azali base ya fécondation ya biloko nyonso ya mokili seke na kati ya sanza eza na baesprit oyo etambwisaka fécondation nde eza na administration mombo oyo eza kuna ifo toyeba te sanza aza lie na bamai nyonso ya mokili parceke bamai tu sanza moto aprodiraka bamai seke milimo nyonso oyo evanda na kati ya bamai baza kovivre na bainjonction ya baesprit oyo baza na kati ya lune ko mama kibabita ata matendaki kuna bapesaki responsabilité wana par rapport ya motema ya kibomama oyo alakisaki aboyaki kosede mwana wana epai ya bamindele bakei na ye pasi ayeba eke azali likambo to bolamu ya bato banso yango alobaki na bango ke kombo ya mwana ezalaki nkembo ya nzenza donc bisengo ya bapaya oyo boye koetufe biso me akozonga sikoyo kimbangu ozomona sikoyo apesi te différence wana seke bakoko bapesaki sikoyo responsabilité ya par rapport ya motema ya kibomama oyo alakisaki ya kobatela likabo oyo bakoko na biso bapesaki ye yango ntango ate kobana kati ya sanza bapesi responsabilité seke na midiso ye nde moto aza likunzi ya sanza loko aza likunzi ya sanza cela veut dire wana kobelela nde molimo na ye mpona epesa biso makambo ya oyo toza kobenga lokola fécondation soki tobeli molimo ya mama kipavita tokobelela yango eza na bapratike nango nde basalelaka toza na losambo ya revenu de bénédiction losambo ya revenu de bénédiction ya mpona kobenga molimo ya mama kipavita mpo arépondre biso c'est-à-dire bato nyonso tokutana na bango baza baproblème ya mabota mpona bakoko na biso bazongela bango mabota ezala mwasi mpo matrice ezika tokolakisa basekre oyo ntango bana lokoso moindo nyonso baopesana baleson oyo toye nango oyo eza na kati ya 444 000 livre mutu nyonso mpo azala na losambo ya mama kimpavita parce aza esprit ya nguya esprit ya nguya wana losambo na ye tobengi yango losambo ya revenu de bénédiction na losambo ya revenu de bénédiction awa so totangi mwa moke nayebi te soki bopesa biso temps totanga losambo wana ya revenu de bénédiction tozali koloba awa nzambe ya bakoko na biso nzambe mpungutulendo ya banzavelela nzakomba olimpumu onyashongo akonga mongali tobeleli yo na kati ya kokanisa pasi ya bakoko na biso nyokwamaki ntango molai mpona kolukela biso mpe kolukela mokili mobimba bolamu ya libela na libela tobeleli yo na ntina ete ozongisela biso mobimba ya bolamu ya pasi nyonso ya bakoko bwa biso mpona biso tombola lokumu wana ezipamaki ntango molai tobeleli yo niamolo ibanza nzambe mpungutulendo ya banzavelela na nkombo ya mama kipavita esipa lifundi ya mabota manso ya mokili mobimba moto ya yambo oyo angengisaki nzela ya lobiko ya bayindo nyonso mpe mokili mobimba mama kipavita esipa tobeleli yo na nkombo ya nzambe mpungutulendo ya banzavelela na ntina ete otondisa biso na bokasi ya manso ozalaki na yango mpe oyo osalelaki misala ya kopika bendele ya elonga tobeleli yo mama kimpavita esipa mama ya bolingo mama ya mabota nyonso ya mokili mobimba mokeleli malamu ya mabota mpe mopesi monene ya mabota manso ya mokili mobimba longola mikumba na biso mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala manso kotikelaki biso bakitali na bino mpona tokokisa mokano mpe tokokisa posa ya makanisi na bino bakoko na biso mpe tokokisa posa ya makanisi na biso bakitali na bino mpo bikisa biso kati na bokono mpe mikakatano ya lolenge nyonso mpe bokabela biso mabota mpe manso tozali kozanga butu mpe na moi olobaki yango polele ete lokola babomi yo na makasi ya posa ya bato ya mokili molimo na yo ekotikala libela na libela mpona kozongisela biso manso oyo tokungisaki olobaki ete molimo na yo ekolata pasi nyonso ya lelo mpe ya bageneration nyonso bandeko ya babolingo nyonso anda na kimia mpe bolingo ya ebandeli ya mokili elata biso nyonso mpona tolingana libela na libela mama kipavita esipa tobeleli yo elongo na mbuluzi kimbangu ya ntungunwa etikala se bongo okoyi bakoko simbo atekele oswai na kongo nzala na lifumu donc wana topesi mwa oyo toza kobenga eteni ya priere wana loko eza deja na mikanda
à la longue tant bas dans le cosmoïde on comprendre que makambo ezozela bango les montamta oluka place ya rodwa ba document ya ba renseignement oyo eza à la portée de tout le monde eza na ba principe na ba caractère na yango eza na ba logique na yango parce que classe na biso pe nango tant mutu aye na classe ya bakoko to aye na lisanga ya bakoko eza na ba formation oyo ezokopesama kaloko tozana na bata mingi te mais tofavorisaki kake mutu azolanda formation azwaka une fois dans la semaine mobimba leçon initiatique et ça la 45 minutes je peux vous expliquer dans le livre tu as 15 minutes pour poser questions-réponses donc maman qui va vite à Azali esprit en bouillant au lieu de la mari au lieu de marité pendant que ma belle mari si les gens yembeli écoute yende maman nzambe ba pété le coup mon mari a le sac autant de grâce au compte Azali na atteindre so ya bois bâtiment mais c'est l'ignorance quand vous avez ça parce que c'est ça qui marie marie a boté bana combien par rapport à maman na biso maman tu as boté bana 10 ba boté bana 5 secondes na nyaza béni par rapport à marie na biso ça veut dire ba maman na biso ne ba béni pour les mari mais ba minene ba tini juste pas moins de touche ya olobisa ba mo biso ba ça veut dire makambo na bazo sala et pour stabiliser quelque mabe na kata mboka pe et pour freiner évolution ya mboka parce que bazo ko fêter to ko ça ba cérémonie diabolique oyo condamner valeur ya bakoko na biso eyebana te yango moni bitumba ezoya sikoyo toloba ete tokokundana bango mpe tokosambisa bango donc tosambisa bango nde toye na minduki te osolo oyo ya misala nyonso kimbango asalelaki misala bansipaki yango mai buluzi aloba ete baoyo bakoya na nkombo na nga na bosolo wana mpona accomplissement ya nyonso oyo nga nalobaki to ya nyonso nga nasalaki bakosala makambo isi koleka ngai alibango nyonso batia ya bible oyo baoya na nkombo ya yesu baosala makambo isi koleka yesu nani alamusi deje bembe akomosala ya fraude te baosala ya fraude parce que histoire wana ezalaki fausse te eza na nkolo prophétie oyo alobaki te ke baoyo bakoya na nkombo na ye bakosala makambo isi donc mokili ezozela makambo isi ekomonana mpona tondimela nzambe ya solo oyo azalaki mpona lobiko ya mokili mobimba donc mama kipavita azotravaille na fréquence ya sanza aza na bapratique oyo tosalaka so tokutana motu aza na problème ya mabota azobota te ça veut dire tu faut travailler dans la pratique et invocation. La pratique et invocation, c'est l'exploitation, il y a l'énergie à sanza. Et il faut y avoir sanza, na sanza na misana, o sanza ou adimaga na bandeli, babengi nouvelle ligne. Azali na énergie, il y a fécondation, il y a ovule mal, bana mibali, bandeka mibali, anyama mibali, makamunyo suya mibali. Et sanza ou abimaga na les 14 abimaga ya mobimba babenge plein ligne azali déterminé na fécondation ya bana mapasa moko oza mwasi moko oza mobali to baza misato mibale bakoza pasho bien mibali moko oza mwasi donc une ezobota ba ovule oyo tozobenga ya femelle na mane eye kozwa sanza oyo ebandi kokatana na première évolution du parcours tobengi yango quartier quartier wana aza na définition toute détermination ya fécondation des ovules oyo tozokobenga lokwa femelle bana basi donc na kati wana tokutana moto aza na problème ya mabota toza na bapratique ebele tokotravaille tokopesa ye cérémonie ya minuit ona advanda na se ya sanza parce que biso bato mwindu bakoko na so banda kopesa bana basi conseil apartir ya motu to kosande bino ezokongela nde bana basi nyonso bakovanda wana ere wana mwasi tu akomana na joie na kati na ye apartir ya ere wana ya sanza nde ezopesa bango baye badevie biso bayebi biso bapesa bulu eke donc oservir bango atotiki baénergie na biso bana mapasa baza na losambo na bango esenge kasalaka mpona alimentation ya baénergie na bango yoka biso bapembe wana nde batiaki eza baélément d'accompagnement oyo bakolamusa banguya oyo bango baza nango mpona ingeta masipasa baza ya kopesa chance pasteur mais lelo siko papangone oyoki po abungi linie na ye mais na bokoko na biso bazalaki ndako nyonso eza na mwana mapasa papa so alingi obima akoya atali nzungu ya bamapasa so baza mibale batiela bango te nzungu akozwa mwa quelque chose atieli bango na kati ya banzungu wana ayisi bango journée na nga lelo nazobima eza ndene opupongola nakutana na oyo nakenduka mpona yolesa bino ya veut dire baza baouverture ya makambo etali bachance mais lelo oyo base néglige mpo bakoti na rechargement yakokumisa yesu yakokumisa marie yakokumisa eli yakokumisa jean etala lolenge oyo tobungisami parce que tolobi feti ya bakoko ezali na baénergie
au biso to ando kozwa et na losambo to lobi ke losambo eza na ba énergie ya contact so yo mutu mwindu ozo contacter nani quand yo benga okombo atata pe ya mwana pe limu mosanto oza perdu wana eza fréquence na ote bako batala participer wana te quand yo no fete fete na gâteau na bougie oza perdu et kangelo banzela bako batala pe wana te donc on dit que les photos sont massifs to laver mon bimba ya système na biso parce que il y a beaucoup d'éléments des instruments coloniaux ou ils ont combat na kata système pour exploiter mbongo allez et que biso dispose d'étouffement parce que quand yo aussi primis na kata mariage à chaque coutumier on se met dans le niveau par exemple na roi au babengi Jésus moi ba défendre cause ya qui chaque coutumier na ba parce que chaque coutumier aux na mide ko ya mboka. Quand on a une cigarette dans la coutume, il faut y avoir danger ni autre subir. Il faut écarter en haut parce que coutume travailler dans la fréquence, il y a des éléments naturels, et on va pas battre la moulou, battre la cigarette. Par contre, on a besoin de battre la cigare. Ça, c'est un secret à moulou. La première siècle, la première année, topé na ibandé la mobilisation, on a besoin de la moulou. Quand on a une moulou, ça a matériel de l'indambe, à tambola na hauteur. Il y a fleur wana babengi fleur sacrée mungulu ekendaki mbala moko atambusi mungulu na mupepe eke kobeta na mutu ya ngando moko na lac Tanganyika azalaki na 13 mètres ya longueur aza na 34 000 likolo tina 17 abimisa moto na zolo abimisa pe moto na munoko yango biso toyaki tobike tokosala courant ngando mpona toboma bamayele mabe oyo nyonso ezokopesa ba makambo ko etali kongo ezangaka courant ba makambo ebele donc toyebe na bamayele ya sika oyo tokolongola tokodimine dépense à vie tokodimina ngo ndenge nini motu nyonso aza docteur na ndako na ye parce que biso toyosaci ko balivre oyo bandi koexplike nzete oyo akangeli yo foto bateleki 10 000 malade balaso na bandenge oyo bandi kokete hôpital ekokufa parce que tout aosalela sikoyo nzete po hôpital eyesa l'exploitation ya mbongo mpona bapremier docteur na Europe babimaka na 1622 na 1622 nde bapremier docteur babimi na Europe base dirige vers Suisse basangani na oyo tozobenga lokola 8 état oyo ezalaki na Suisse ezodirige mokili nde basali 9e état baye kotindela biso bapremier croix rouge oyo bayebi na Kinshasa bakomaka na est ya Congo pour exploiter banzete mais bimisi bango na identité ya bacroix rouge bayibaki banzete lokola bambunzi banzete lokola oyo tozobenga bamvala oyo tozobenga bamusunda parce que bapomade campre nyonso oyo omona bazotekela biso eza bamusunda musunda moto esali bapomade campre bavix chinois yo chinois otali vix opesi yango nkombo na yo mais nzete esali vix wana nkombo na yo musunda pourquoi bopulie musunda te boyibi musunda bosali vix chinois botyango na nkombo na bino parce que vix ya bakongolais oza moponi okongolais atikaka biziba lukelanga vix ya chinois azangi définition ya biloko batikelaki ye azangi cahier de charge ya continuité de programme oyo ya kolandisa suivi ya parcours na ye mpona abénéficie na baparcours nyonso oyo bakokona basalelaki misala matondo mingi donc soki tobelela bajean tobelela el shatai tobungi tobeli jova tobungi wana eza bakombo na biso te eza bakombo ya badiable nzambe komne el shatai ete kombo na ye jova te parce que ntango naotala déjà na 1570 te kasi 570 papa oyo aboti Mahomet oyo asali religion islam apivwaka na 570 azali descendance ya Abraham kombo na ye Abudaka oyo papa ya Mahomet asambelaka nzambe oyo Abraham atikelaka bango na kombo ya Yahweh asiko tokoluka toyeba tout bien le nom Allah pourquoi Mahomet aye obimisa kombo Allah récemment parce que na bagénération nyonso biso toza na droit obimisa kombo ya nzambe te kombo ya nzambe tokoutilize baénergie donc eza bakombo bakoko batikaka kala yango wana nde biso tobanda kobelela po yango nde eza nguya so yo so oye na ntan na wana esika okipula ye oyo nzambe ako okipula nazwi ye wapi po azala nzambe oyo bakipulana ye nzambe okipulu me na loko te na Europe wana na bungi liye na ngai moye na bénéficie eza te donc akati na oyo ekoso moyindo ezonyokwama po eza na kati ya minyololo ya bazapolo me bakongo baza na déracinement tokolala ngo mosusu tolamuki tobi te makambo oyo tokoye yango eza makambo na biso te eza makambo na biso yango donc tozokende tokomona ndenge nzambe akososesa biso na vérité mpona tobika
matondo mingi ingeta toza kokende biso penda toza na ferme conviction ke tokokoma po toza kokokisa kaka oyo ezali maloba ya tata Muluzi Kimbangu. Donc tokokoma bandeko topatapata te tozala na biso ya koningana te ata toyoka ebele po ekota po ntango makambo yango ekosalema tosutuka te. Yenge papa Ngone esika bozali matondo po tobwakaki bino awa toyobi papa Ngone oyoki biso bamapasa donc towana nguya donc bobangaka biso makasi donc yango wana ndenge koko kipula beti sete awa na makambo nyonso toza koyoka papa na biso Nzuzi motuna na bino tokotuna esu te tomoni koko kipulu deja na ba explication na ye asi ayanoli na motuna oyo bino bokomaki wana totuna pona kona kombo ya tata mwana pe molimo mosanto bino boyoki yango epai ya koko kipulu tokoleka na motuna ya suka pona ete tosala pe misala mosusu ezali kozela biso. Koko kipulu ndeko moko alobi awaki alobi ye asali koko kipulu soko okanga kuna Facebook na bino po ngongo nange ezozonga olobi nalobi mungongo nange ezozongela ngai mingi siko nayoki bien oui motuna ya suka tokoki kozwa mpona lelo oyo lokola nga ebelemi ndeko alobi na biso awa toyebi te soki aza mbuta mais topose kaka alobi eza lokola remarque asali alobi ke bana ya mangongele toyebi ke boza ebele na Kinshasa boza ebele pe na Congo disons bobanda pe kala misala ngo banda kala apesi référence alobi tango Kabila le père azalaka tomonaka quand même changement na mboka makambo ebele ekomaki quand même bien bato bazongelaki na kolia na ndenge moko ya malamu pe discipline ekotaki donc tata wana ayaki mwa mibeko oyo atiaki oyo esalaki pendaki bato babanda kozonga penda nsima mpona kovalorize oyo ezali culture na biso to identité congolaise. Alobi sikoyo mpona nini te na moma wana pe bino bana mangongele bino bato boza kolobela nzamba bokokaki pe koprofite na kokota kaka na nzela wana mpona kotombola makambo oyo po makambo oyo eza motuya me bino sikomisi pe boselesaki na bino kino lelo boza ebele me impact na bino penza emonanaka te na mboka ezali suite ya nini pona ntango wana ya Kabila le père akotaki changement ezalaki pona nini pe bino bokoki koprofite te na changement yango pe bokotisa rythme mosusu pona bana Congo bameka pe kofungwama lelo bozomona yango te ke ekomi mwa moke kokoso na makambo nyonso oyo boza koloba po tozonga na bobiso ekozala penda na bopete te tokanisi ndeko motuna na bino soki tososoli eza bongo koko kipula koyanola mpona tosukisa mpona lelo matondo mingi na ndeko nyonso na koloba boye mpona tozongela bokoko soki tolobi ekozala kokoso pasi na biso tokomema charge ya pasi parce bandoko bakisa matimu moto akoyeba ndenge ya kosala donc wana toza na réponse akopesa te mais mpona makambo etali Laurent Désiré Kabila ntango ayaki aza na kati ya prophétie balobaki mokonzi moko akoya aumela te mpo akoya na makanisa malamu oyo ya kodeloge mayele ya baeuropéenne parce que papa Laurent Désiré Kabila bango bakimaki na idéologie ya papa Lumumba donc bazalaki lokola parti oyo batikalaki na idéologie ya papa Lumumba et bakimaki yango moni asinyaki nyonso mpo aya olongola mobutu aplace idée na ye wana me azalaki kaka liso ya bakoko oyo ayaki komarke lembo ke bosala makambo esengeli bosala mpona kobikisa mboka donc alakisaki ke mboka ebika na barecherche to basoutien oyo bazokeluka biso na Europe te mboka ebika biso moi po to bandosala babilanga biso moi po tochange baloi po tochange ndenge ya kobongisela ya kotambusa makambo na biso donc tozala na bamakambo na biso moko yango moni babomaki ye so mangomele ntango ayaki
azalaki déjà na kati enseignement bande kopesama mais ozomona ke bakonduit wana ya biso baza entouré na bapaster ya l'église de réveil baza entouré na Rome mobimba ekengelaka bango bambongo aza bana misala ya Rome azokoempêche bakonzi moye basoutenir bato bazwa na voie culturelle eza te mpona développement mboka donc bango baomema peuple to bakonzi na voie moko ya kosekisaka na baloi oyo ekoza baintérêt ya baeuropéenne ntango ngela yaki ya bainitiative ya mosala bakonzi babande oyoka tonde ozwa mpe basollicitation bakonzi tozwaki soutien moko te oyo ekotombola biso par rapport ya makanisi wana tozalaki na yango parce makanisi ntango batike bino makanisi bino nde siko moto kokakadion mpona kosoutenir bachinois leye babongi na nini bajaponais bapeuple wana mosusu babongi aparti ya kokengela makanisi na bango abuda yaki alobaki nini parce ntango bachinois bazo buda ezali kombo oyo tozobeka lokola titre honorifique eza kombo ya motu te donc na monoko na bango buda eza lokola peuple ya lumière eza lokola motu ayeli bino lumière leki mbango aza lokola buda na biso parce ayeli biso lumière bango mpe baza na moto kuna abimaki apesi bango baindication ke bosala soki osali boye ekonomi ya mboka ekozala stable makambo boye tokolongwa na pasi yango bazwaki makanisi wana sikoyo batia yango likolo mesa ndenge makanisi oyo moto akoechappe nango aza te kimbango apreparaki yango deja bakonzi nde bakozwa yango mpona kosala misala mais pour le moment tokroise na maboko te tobandaki na koma ngongele tozalaki na baévolution parce que objectif eza tosala lutte contre la pauvreté donc tozokontinue bamisala wana kala mingi nde bwanda komona mpe baelpre na biso leni banda mpe koparticipe na makambo etali kosunga bana mboka na makambo ndenge na ndenge mais pour le moment tozodébrouiller tout seul na kati ya litanga mpona toyeba nde nini tokobimisama ye oyo ngolusi mbangu apesi biso ebotambuma na yango mpona toorganize vie sociale ya l'homme noir parce que même mosala oyo papa kabila asalaki service national ezali ye moto akosala te mais ye ayaki na kotyama nzaka matambe oyo ekolakisa makambo nini oyo tokozala yango liboso sikoyo biso bato toye sikoyo ekosukisa prophétie donc prophétie eza sikoyo na kati ya accomplissement ya génération oyo ebimisa sikoyo wana nini otukwasa mpona mokili ekokufa te mais tokochange balolenge donc tokochange balolenge tolongoli baide ya bozoba oyo bakotisa soki un jour tokende na lola tosaleli yango banze tokoma oyemba o te jérusalem mboka sika eza deja okontribue baénergie no mpona kokumisa kopesa lokumu mpa baétranger nano osali banzembo okumisa kongo te moto azokumisa kongo atie yesu kuna na kati wana ozosala lokumu ya kongo te parce bato batikelaka kongo ayebaka yesu te lokumu ya kongo obandi kolobela makambo nino bato wana batikelaka kongo baokanzaka so ayembeli kongo ande azwi bozinga kongo nzoka eza na makambo batrike na kati batrike biso bakalangage so batrike biso balangage bato bakomi opambola nzambe eza daa babloke donc eza na bato mwindu oyo bazali entouré na gouvernement bazo koempêche bosolo oyo biso toye nango evanda mpona kobisisa mboka mais bakoko balobaki bokende biso moko tokobengana bato wana tokorenvexe tokokomisa bino na place wana kasi tozokende nde tolamba tolobi ke les choses vont s'accomplir par rapport ya réalité ya bilaka oyo bakoko balobaki parce que ntango tokomaki na position ya kokutana na mose Laurent Désiré Kabila église dimanisaka eza kofunda biso kuna ke toza barebele akangaki biso le 24 décembre 2000 ans et tonyokwami tokoti basirko tokoti bacour d'ordre militaire toke batenia si tokesuka na prison makala c'est-à-dire eza baparcours yango tozocontinue si omoni oyo bangela kufi donc eza toujours na kati ya bamakambo oke bato ya mita mabe moko bazali tasika banda koloba oke po ngai baobomanga mpona bamakambo na ye na kopangela oyo te mbulusi mbanga lobi natya bilembo oyo ekokikisa bino na kati ya continuité c'est-à-dire dit akinyaki ataki makambo wana vérité yango etikali sikoyo ekokola kelasi ya motumba ya badomaine ya lokoso moyiba mpona bazokela siko bango mpe baeleve yango akota na exploitation ya pratike mpona babukaka ekuma wana baosala nango siko tupa kitoko ya kolengela avenir ya biso bato toza lefelo bakota na biso na bagénération oyo ekoya nsima parce que kotosonjaka déjà apres biso génération moko ekoya ebongisa po totikela bango okili programme nde na koexplike akoya bana bamacron bakozwa lisusu kontekte wana bakomogere bagénération wana donc biso oyo génération kuma bazali bozali bakitani ya suka oyo nga na kodemontre na kati na bino mpona kokata sikoyo minyololo ya colonisation oyo eumeli 513 ans tala ntina oyo korépondre na motuna na oke misala biso tozosala sikoyo deja misala tolobi ke kongo mobimba biso tosala bilanga ya kongo ata yo oza na poto ata yo oza wapi
quand vous participez à la contribution, on a fait un misala haute, toujours ça, les bilans à Congo, et vous allez, vous enregistrez à mon union, sous quoi vous avez énergie, n'a pas une revenu, autre, vous avez récolte. Et bien, nous savons un programme, nous avons tout comme ça, pour tout ça, vie sociale, et tout, et tout, mais ça va salaire, au lieu de la contribution, parce que la contribution, est dans la colonisation, délivrance, qui m'a eu temps, où il faut vite, ça va, on a pas songer pour la vie, et maintenant, malgré le premier déjà dans le il y a prophétie pour le voir une photo pour la Congo la mettre d'ensemble de façon à pas diversion pour solo pe bala ta pour na kuba oyo au temps ça va na pour le mois qui kapona parce que na bisengo ya Congo na ya libera na libera donc ça c'est na autre logique ça les a ba pour oyo na ti bolo mona zo présenter ba ninga ba ensemble donc des toujours le ba boye ba ensemble ba côté ba dans ça là un petit peu la dimagi ba ko luba ravitaillement mais to ravitailler ba on donne ça déjà musala ba koko ils ont ça les toujours pour ça va hors de ma campusion tout on a pu élever on a une grande dimension et que ça dit pour résultat topé réussite il y a ma campusion suko yo bon ina biso et to se prétendre dans vos alana yango matondo mi ingeta matondo atuka bandeko tokanisi tolandi penza koko kipulu posa ya kokabwana ezalaka te kasi ifo tokabwana kaka po misala eza kozela biso mpe ebele koko kipulu toza na biso elongo tokozongaka mate yango ezalaka kaka neti kutu na toyoka ye te donc esalaka kaka neti tobandi lelo kaka me ezali kosunga biso mpenza mpo ete tokolisa bwanya oyo tozoloba bwanya mpe mayele donc toza komilengele mpenza na kokota na mokili ya sika toza komilengele na kokota na mokili ya sika eza te ko yesu azoya kozwa bato moko bakristo oyo bazelaka yesu aya kozwa bango na mapata wana mpe ya bandoto ya baba wana donc wana mpenza totika na biso mpo tokota ne na mokili ya sika bato ya mabende baza kolongwa bato ya malamu bakokota na kongo dia mpa po ete tozwa makambo nyonso toza koyoka totia yango mpenza na kati na misala yenge papa ngone bokoti na suka kasi tosepeli komona bino bokobandela yango emission kokota na YouTube bokoyoka makambo ya kitoko oyo tokaboli lelo na pokwa oyo to na butu oyo koko ikula talisi biso bafete ya mvuluzi kimbangu donc tozwi mpenza bafete ebele bamikolo donc badate oyo eza historique alobi donc esili kutu te ezali me oyo akokaki kopesa biso lelo apesi biso nde tosepeli mpenza na bino ndenge tozalaka toujours fidèle wana ntango tolansaka live toza na émission toyebi ete bandeko na biso bao bazalaka fidèle tozalaka na bino toujours tosepeli nde tolekisi mpenza pokwa elamu donc koko kipulu matondo na bino mpe na disponibilité oyo boza kopesa biso mpona ete tolekisaka ntango na ntango toza na kati mpona misala ya tata bandeko boza komela biso kotuna basango ya koko kipulu mpe boyoki mpe mbela mpe epesami misala bandeko baza kuna na zamba baza koluka mpe lisungi ndeko aza na posa mpe ya kosunga na mwa o $1 oza nango €1 bozanga te bokontakte koko kipulu bao baza na numero na ye direct bao mpe baza na numero na ye te nde bokomelaka biso tokoki kotiango mpe na YouTube bokoki mpe kokontakte ye mbala moko mpe po ete aleka na kopesa bino ndenge nini balisungi na bino ekoki kokomela bandeko tokanisi oyo mpenza ezali message oyo tokokaki kopesa mpona lelo matondo na biso banso tozwaki tango na pokwa oyo tolekisa elongo mpona kokabola masolo kitoko tolingi koprofite kopesa mpenza nimero ya koko kipulu totanga yango mpona bandeko bazwa nimero ya koko kipulu ezali koko kipulu aza na Maroc ezali 00212 675 36 29 13 00212 675 36 29 13 donc iwana eza numero ya WhatsApp ya koko kipulu bandeko bozo kokomela biso toza kotindela pe bino baoyo pe boyoki bokontakte koko kipulu biso nyonso makasi na biso na Congo toboyi ba Congo toboyi ba koko fimbwa kekele oswani na Congo
nzala na libumu tolona ngeta tolona tobokola yango nde ezali bosenga na biso po mokili momeba ya koluka vi kuna epai na biso. Donc tant kuta ko perdre eza te tokota na kati na misala matondo totiki bino kaka na maboko ya ba oyo ya biso moko bakoko na biso baakolu na biso babatela biso babomba biso tokutani mbala ya sima mpona kokoba masolo na biso na koko Kipulu yenge na biso banso matondo koko Kipulu matondo ngeta